Yesu asabye. Vamos dançar, vamos cantar. Yemba Zambe yoyoyo nganga monene. Zambe yoyoyo nganga monene. Yemba Zambe yoyoyo nganga monene. Zambe yoyoyo nganga monene. Zambe yoyoyo nganga monene. Zambe yoyoyo nganga monene. Yemba Zambe yoyoyo nganga monene. Zambe yoyoyo Alenganga monene, alenganga monene, Yesu bisaka solution, Yesu bisaka elonga, Yesu bisaka diplôme, ale monene, monene. Alenganga monene. Tika Nzambe azwa lokumu na tongo na lelo. Lelo eza mokolo moko eza déjà préparé pendant la nuit parce que Seigneur kolo oyo ya yo na ngai Nzambe oyo ya biso apesi mosala moko ya malamu poke esalama mpo na yo. Amen. Yango moni na sepeti na mokolo lelo lisusu mpe na yo moto ozwami kati no esika mawa na bato oyo bazangi mokolo lelo parce que lelo Nzambe il nous avait recommandé ya komettre signe ikolo ya lebota na ye. Alléluia. Alors yango na robaki depuis la nuit nous étions ici to invita qui est peut pesa qui est place pour que lelo azala kati no sika tant mosale ko salama ye moko assister. Je ne sais pas comment ba marque et cause à l'école na bitu na bon pour mokili eza mabe Nzambe moko il a permis mabe ezala na mokili mais ye moko palobi batia ba signe na ba oya ye pour que tango mabe koya eswa oyo ya yete yango nde tozosala na tongo na lelo. Alléluia. Alléluia. Tika ozala o invité des moments faits à mes mamans kanisinayo. Tika o invité aux ezali distraction. Parce que lelo ezakara lelo. Seigneur il m'a dit à part lelo tout ça sous musalo ti le 31 décembre. Alléluia. Jonas, qui osambela pona ye.
tozala na biso totala liboso boye. Amen. Hein? Église ezalaka ya Nzambe. Il peut faire tout ce qu'il veut. Amen. Atanga ina makoki ya opekisete. Parce que ya banga na moto te. Ngande na senga ka pardon. Et ko poser problème pour ngai. Ata lobi ko banga te mais na senga ka kaka. Amen. Yoka parole à sagesse ya tongo na ledo. Soki bureau za ya kofungwama, bokotisi bato mso na bureau. Parole à sagesse ya tongo na lelo. Eza maloba ya Salomon alobaki. Salomon a pesi conseil à lobi boyi. Malamu koyoka pamela ya sage ke kozwa ozali ba gloire ya ba insensé. Alléluia. Nabandeli. Mieux vaut écouter la réprimande des sages que avoir la gloire des insensés. Alléluia. Malamu yoka pamela ya mutu ya mayele. Ke oyoka balokumu ya batu bazangi mayele. Alléluia. Elingi kolakisa nini? Soki batu bazana expérience plus que yo, bazogangela yo kosala boyete, kokende boyete, kozongisa boyete, atako mikolo, ne batu oko kopesa confiance bangoana. Mais kopesa confiance ite, na batu o baroye biso, non, oza grand prêtre, yo moko leki bango, kozana mbongo kobanga motute. Nyonso kosala kosimba batu wana bazomemo na libulu mais batu oyo bazosala ba réprimande sur toi ndeza bato bazomemo na gloire parce que bazana expérience plus que yo, parce que bazana bambula ebele plus que yo par rapport ya nini. Parce que makambo nyonso ezosala bango déjà bamona yango bayebi ndenge sukaka yango mpona koprévenir yo bazokangela yo kosimba te kosala boye te kokende boye te salaka boye ne batu wana baza bato ya kopesa confiance. Alléluia. Soko remarqué na vie batu balobelaka yo pona makambo moko bazosepela yango te pa na yo pesa nde batu wana confiance po bakoyebi o bazomona na yo eza ya minene. Alors il faut changer lolenge ya kose comporter. Mais batu oyo bazokumisa yo na lolenge oyo ozali yeba bazomema yo na libungi lobi po bazana expérience te na oyo bazokumisela yo. Alléluia. Des paroles à sagesse ya tongo na lelo. Tango ba parents bazoloba te ezala te. Tango mikolo bazoloba te ezala te. Tango bazolingelo neloko wana te ezala pe te. Muninga o ayebisaka yo omoni o eza mabe ye wana nde muninga malamu. Soko sali likambo olingo sala likambo oke koyebisa muninga ayebisi yo te tika ye wana nde muninga malamu. Mais soko ke pa muninga oyebisaka esa eloko te bongo biso tutobanda mabe na moke
nde moninga o azomema yo na libungi pe na shit alingi lifelo pona yo nde eza parole ya sagesse atongo na yo yango omoni bato bazopeki so église mpo bayebi église ezolukela nzela lola bazomemona babar bazomemona babalie moko boye mpo bayebi eskana ekoretire yo wapi na lola nde yango ezalaki parole ya sagesse atongo lelo tika tobetela nzambe maboko. Amen. Yango mona ayebisaki yo tozalaki na butu déjà lelo na par rapport à recommandation nzambe apesaki tobengaki ka présence na ye moko azalaka sino esika tema na signale yo kaka boye ye moko alingi amanifeste. Alléluia. Mais azali bandoki botika biloko na bino boyoluka bosala. Amen. Tobandi déjà koyeba bino moko misala ngo pe tozobebisaka ngo butu nyonso me bozotika di nga na pena na posa osenga miséricorde. Amen. Ibonde na ngeza na ondoki moko akweya nanu. Alléluia. Omoni pena ser moko akweyi to papa moko to mama moko to mwana moko akweyi azwi paralysie donc azo mwa basansa babiloko na otanga oyo nde yango libondeli na nga na asalaka parce que nzambe azolobaka na bandenge nyonso me bazo échoué bazozonga bazo échoué bazobandela bon nga sikoyo mosambela bakweya kaka akweli awa te makweli kota wenza ngandu kuna avant biso tomona ye bato deja bamoni ebele biso tokeka tosambelele mpo akufa na 2 jours. Amen. Bandoki. Alléluia. Alléluia. Azade ndoki te. Mais na meki na talaka soki toza attentif. Et pas chérie. Pour moi, on débattait Dieu. Amen. Tokesikoyo na makambo toyeli na tongo na elo. To clôtura qui 4e vendredi miracle na biso ezalaki na semaine. Alors nanzela ya 4e tant aux clôturés, Seigneur a recommandé et il nous a ramené directement dans Moussala au Dosala Mokolelo. Alors, toujours utilisé kaka même verset, mais toujours dans l'Apocalypse chapitre 7, comme dans la première verset qui nous est 3e. Parce que ils ont point où il faut na kati ya 6e saut pour na 4 vendredi nous sommes venus kolobela baso na makambo bombami na kati ya baso na nzela ya rappel rapide ezana par rapport ya Jean na île de Patmos vision azwaki ya Apocalypse ninge amonaki na trône nzambe ezaki na livre moko ezalaki emballé puis ezalaki na 7 sceaux et alelaki moto kofongola ngo azalaki te et tango balakisi voici l'agneau celui qui est digne d'ouvrir le livre et de le rompre le 7 sceaux ne agneau wana azalaki na
7 cordes. Or, chaque corde est banée au fond la somme comment. Alors, on a Moussala, ça n'est pas ça qui biso, nettoyer qui ko lobela, likolo ya baso, ana katsu sika. Et tant que baso fongo la baso, makamoni ni banée ko kuta la kati. Il fallait esalama. Alors, tant que baso fongo la yango, ne makambo wana, ni banée ko salama. Pe yango ko salama ka na mokili. Ndé tant que clôturer Seigneur a recommandé biso lelo tout ça musala wana yango bazotangela biso ezali Apocalypse chapitre 7 le verset 1er kino na 3e. Apocalypse chapitre 7 to telemito honoré parole de Dieu. Le verset 1er à 3e verset. Pardon. To otanga nongo. Mais zonga ndenge totanga kina na chapitre 6, dans le verset 12, autant que 17. Apocalypse chapitre 6, le verset 12 à 17. Nous lisons la parole de Dieu. Nous rendons grâce à Dieu. Je regardais quand il ouvrit le 6e sceau et il y eut un grand tremblement de terre. Le soleil devient noir. Ouais, batelinga. Terre je suis. C'est micro. Je regardais quand il ouvrit le 6e sceau et il y eut un grand tremblement de terre. Le soleil devint noir comme un sac de crin. La ligne entière devint comme du sang. Et les étoiles du ciel tombèrent sur la terre. Comme lorsqu'un figuier secoué par un vent violent jette ses figues vertes. Le ciel se retira comme un livre qu'on roule. Et toutes les montagnes et les îles furent remuées de leur place. Le roi de la terre, le roi de la terre, le grand, le chef militaire, le riche, les puissants, tous les esclaves et les hommes libres se cachèrent dans la caverne et dans le rocher de montagne. Et il disait aux montagnes et aux rochers, tombez sur nous. S'il vous plaît, non, tombez sur nous et cachez-nous devant la face de celui qui est assis sur le trône. Et devant la colère de l'agneau. Car le grand jour de sa colère est venu. Et qui peut subsister? Car le grand jour de sa colère est venu, qui peut subsister? Amen. Donc, qu'est-ce qu'on a chapitre 7, première, qui est dans la 3e. Apocalypse chapitre 7, le verset 1 à 3. Après cela, je vis 4 anges debout aux 4 coins de la terre. Ils retenaient les 4 vents de la terre, afin qu'il ne soufflait point de vent sur la terre, ni sur la mer, ni sur aucun arbre. Et je vis un autre ange qui montait du côté du soleil levant et qui tenait les sceaux de Dieu vivant. Il cria d'une voix forte aux 4 anges à qui il avait été donné de le faire du mal à la terre et à la mer.
pe azoganga na mongongo makasi na tina ete na bange oyo batindaki ete basala mabe na mokili pe na mai. Et il dit, Pe azoloba, ne faites point le mal sur la terre, bosala lisusu mabe na mai te, ni à la mer, atako na mai te, ni aux arbres, na banzete te, jusqu'à ce que nous ayons marqué des sceaux sur le front des serviteurs de notre Dieu. bongo kino tokoyeba kotia bandanga na bilongi ya basali ya tata na biso oyo aleki likolo na nyonso. Beteli Nzambe maboko. Betela Nzambe maboko pe tofandi pour la gloire de Dieu. Amen. Ne faites point de mal à la terre, ni à la mer, ni aux arbres, jusqu'à ce que nous n'ayons marqué du sceau le front de ces serviteurs de notre Dieu. Alléluia. Zala attentif. Nazo bandela kaka pona yo muto yaki vendredi te. Soko yaki tokaki to avancer directement. Tango ba fongoli 6e saut. Nalobaki yango mokolo vendredi. Kolandisama na 5e saut. Na par rapport tango ba fongola ki 5e saut, baki ko trouver hôtel ya monene. Et ba âme ya bato zalaki na se. Et ba âme wane bandaki ko réclamer pa Nzambe. To salaki prière oyo, je crois na 3e jour ya vendredi miracle. Alors ba âme wane bandaki ko réclamer nanani na Nzambe asala droit. Donc c'est-à-dire Nzambe a rendre justice likola ba âme na bango. Parce que bisiki ke ko pema ba âme wane zaki na sengote. Et bazo rappeler Nzambe biso yo to kufi po na justice, biso yo to kufi po na yo. Yango to lingi o telema o rendre justice likolo ya bato yo batindi ba âme na biso na séjour profond de mort. Amen. Nde na 5e saut, Bible lobi, Nzambe apesaki comme récompense na ba âme wana elamba ya pembe, robe ya pembe. Maintenant, on va kofongola 6e saut. Et c'est ce qu'on part, et l'on part, il y a positif, on va penser qu'il robe, et pas il y a ba âme wana. Mais si on a part, il y a négativité. Amen. Quand le jour de sa colère est venu, qui peut subsister? Donc c'est-à-dire, tant qu'on est comme juste, après si faveur na bateau et c'est qu'elle va jouer faveur, à rendre justice, peut à récompenser bateau oyoyo bakufa ki pona justice ya Nzambe, bakufa ki pona musala Nzambe, lokola ba Saint-Étienne. Bato belé dingi moko pe basa Nzambe kino moko na lelo yango moni tango tolobela ki par rapport ya liwa nani tozo kende oko comprendre te tozala ki na raison ya koloba ete liwa nyonso tout te utaka na maboko ya Nzambe. Donc c'est-à-dire tango ba fongola ki 3e saut, ange abimaki zaki ange de la mort au balobi azalaki accompagné na esprit de mort. Pe ba pesa ki pouvoir likolo ya ndambo ya mabele. Donc azana droit ya koboma ndambo ya mabele. Pe azwa ki bisaleli oyo kosalisa ye po aboma batu eza na nzela banzala ya ba bête sauvage, na nzela ba épée, na nzela ba maladie. Ne yango to soso saki église était ezalaka na bakufa ebele yaka na pa batu ninge batu mingi balobaka o topesi Seigneur merci parce que nyonso eza ye moto azo permettre. Oui oloba yango mais sagesse moke ezangaka. Oui c'est lui aussi qui permet na ange de la mort aboma batu. Donc c'est-à-dire c'est lui aussi qui avait permis.
Mais permission nous tout est zambé. Alors on choisit même un outillage n'est pas dans robot mabatu. Tu peux ça exemple ça le rôle lelo. Motoke pas assassin pas bomayo. Est-ce que c'est Dieu qui a permis? Motoke nanda kwanganga. Est-ce que c'est toujours Dieu qui a permis? Motoke lui au poison. C'est toujours Dieu qui a permis. Non. Donc c'est-à-dire Bible zoloba banga moto bomaka molimo na nzoto. Mais kobanga moto bomaka nzoto te. Donc c'est-à-dire ezana bato ba bomaka pe nzoto. C'est pour cela on moni ba oyoyo. Et banda qui ko réclamer ba boma nzoto me ba ame kenda quelque part esala nini. Et fandi. Tout ça qui a une liaison na message momu na nzamba zwaka. Alobaka boy. Tant nzamba meme na likolo. Amoni balakisi basi bana bakangama bana banzoto. Bat atuni ba o baba samba nani ba yusi boy. Eza bana basi o balongola ka bazemi kuna na se. Na mboka oyo wuti. Bana wana o bango bakenda ka koboma. Bakenda kate me bafanda bango na banzoto basakani balelaka nzoka kolela na bango to utaki na séminaire oya ne plairait pas sur moi mais plairait sur vous et vos enfants. Donc c'est-à-dire to yekola ki nengeni ne kolela ya gar na kolela ya Ismaël nzamba yoka ki yango pe bimisa ki mai wapi na désert nenge moko pe ba amo tango ezolela yoko yoka te menzamba osane. Donc bana baso balongola ka bazemi bana bakangama bango bana wana tango balelaka ye akoyoka te mais nzamba koyoka parce que bazolela nzamba sa nini à rendre justice. Et tant on nzamba kotelema pas rendre justice entre parenthèses ceux qui ont allé quand répétance ceux qui ont tout bela dit ah sort yango tozo tangi awa na 6e bleu tokoki ko avancer encore et si kana uti na ko kende le susu. OK siko tango ba fongoli 6e bleu zamba bandi ko lakisa kana na ye ndenge nini koya parce que kaka na 5e bleu wana oyo. Pardon, saut. Merci. Play écoute na moto. Kaka na 5e saut. Place to tangaki pona ba am zamba prometaki bango lobi bozela na ko rendre justice tango ba monsusu batikali nanu ba niokoli bango te ba osani ba ko nioko mapo basani ba rejoindre bino. Donc alingaki koloba nini azolobela bato bazalaki avant pe azolobela bato bakoya après neti yonanga oto yelelo. Mais lelo Seigneur alingi azolakisa biso po tozwa moyen ya kobondela ba ope bazana ki di bazana moyen ya kobondela te Seigneur va permettre ba éliminer yo comme ça amener qui doit réclamer mais justice ya ko rendre yango na moment où est opportun. Amen. Sikoyo tango ba amo ane bana kolela nde Seigneur a telemi so tango a telemi na 6e saut abandi kolakisa grande colère na etango ekoya ndenge nini mokili kozala balobi nini tango bafongoli 6e saut bamoni moi ekomi mwindu lokola makala soleil sanza ekomi rouge lokola makila pona nini epesa lisusu vide na mokili pe amoni likolo et se retirer lokola bakangi livre. Donc c'est-à-dire moto azasu na tina ya otanga livre ta osala ni akangi pe alobi amoni ba étoile ezo kuya na mabele lokola bazo ningisa nzete moso zo ningisa nzete bato babuka bamanga bayebiti so matili koleta panzete kotana moyo komeza te osani ozulu kolota la itapindeli tango tsa bamanga kuya ndene en désordre na makasa nyoso zo kuya en désordre ninge ba étoile ekokoya
pour la colère Zambé à rendre justice. Alors, Bible lobby apesi ningisa na 4 anges batelema na 4 coins ya monde. Amen. Ningi na lobaki vendredi biso na géographie ba yebisi biso mokili ezalaka boule. Mais awawa ba yebisi biso ba ange batelema wapi na 4 coins. Moi confusion zawana yango mona ngina episa peuple de Dieu makamba nzoto na makamba molimo ibala na rapenade molimo za ndenge monela ka makambo nzoto pesa ndenge monela ka makambo nzoto za ndenge sala ka jugement nango molimo pesa na ndenge na yango jugement nzoto ekoko ya rapide mais molimo eya Malembe. Il est riche en beauté, mais lent à la colère. Amen. Sikoyo, tango batelemi si 4 anges na 4 coins bien monde. Bible lobi ba ange wana ninge batelemi bongo. Batelemi pambate. Premièrement, mosala babandi kokanga mopepe. Donc mon pépé ne soit yaka pour tout respirer. Mon pépé yaka nanzela na mai, mon pépé yaka nanzela batete, bakangi yango. Amen. Je crois que vous avez kati moto komati si ba vitre et tout. Oyo ou mais la moki o sentir que vous avez besoin mon pépé aux kati note mais vous avez besoin mon pépé wapi. O ezali banda. Siko bakopesa ningisa na ba ange wana basala nini bakanga mopepe wana donc tokoma lokola bato baza fermé wapi na kati ya moto pe basuki wana te Bible lobi une autre ange encore abimi côté kaka ya moi ezalaki atelemi pe gangi na mongongo makasi alobi bosala nano mabe na mabele te bosala pe nano mabe na mai te jusqu'à ce que tokosala nini tokotia bilembo na ba front na ba serviteur de Dieu. Amen. Pourquoi basala nano mabe te to bazela? Parce que bazwaki ningisa basala mabe na mai, basala mabe na mabele, basala mabe na banzete, puis basala mabe na banyama. Alléluia. Donc baïba ko coincé batu na mokili poto zo moyen ya sani ya vivre te. Maintenant on va symbiote. Alléluia. Et ça le lingue Seigneur a permettre na ba vie ya batu. Oui, mutu mususa ko goza na bo moyi. Tellement à bébé sina Nzambe. Nzambe loko liboso bandu ko sala bandu kaselo na ba relation. Ozara pena na ba relation, mais abani na ko kase. Oui, biso ki na zui téléphone na bengi moto 100 francs koya, 1000 francs koya. Mais jour wana okomo bosa na ba chiffre mosusu. Obengi me atanenga solo la kana yo. Yo mo ko remarquer pena ki moto nanga sola nga sola nga suboite pene nga sola no boite a opesa pete abandi ko kimisa ba camarade ope bazaka plus proche oyebi ke so na beti tour pa motetel na 100 francs na rolia ta mai na omela na batu wana nyosto Seigneur abanda kokota Pendant que ça, oh, ce n'est pas vraiment le Seigneur, mais il voit des anges de Basakani, Bayaka Wabanda, Kosalani, Usalawana, Ningezaki via Job, Abisi Satana, Simbanios, Omeko Simbani, Amti, Amen, Simbanios. Donc c'est-à-dire, Zambé, tango batu bazwaka problème. Nan Nzambe to bato bazaka na problème nan Nzambe ezana ba manière o Nzambe ayaka ko rendre justice na ye. Et Bible lobini tango ba étoile bando kuya tango
tango sanze ezokoma makila mo ezokoma molili bible bandi kotanga bato barua bazalaki bakonzi ya bamilitaire bazalaki balobi bariche bazalaki batangi baesclave bato banyokolaka bazalaki mpe na bato baza libre neti yo nanga toza libre donc c'est-à-dire na bato bazalaki na baprison na biso toza libre balobi moto moko te azalaki épargné na bariche na baroi na bakonza bamilitaire bato nyonso baki kobatama wapi na se ya bamabanga n'époque ya message oyo bamabanga ezalaki bongo na ntango ya lelo tokoki obatama wapi e bato badoloba nini mabanga ekwelela biso bangomba ezipika biso po tokima kanda ya moto afandi wapi na trône. Alléluia. Pourquoi? Parce que moto wana telemi pour rendre justice. Mais na kati bato azotanga batangi pe na bato o baza libre. Amen. Ponani tangu kana ya Nzambe yaka souvent équipaka te ba anjo bazwaka ningisa ya kosala mabe na mokili basalaka kaka ndenge bazwi ba instruction. Alléluia. Ndenge batindaki babengana Adam na Ève na jardin d'Éden pa ba chérubin protecteur bazwi ka instruction pa Nzambe basala nini babengani pe batelemi wapi na jardin po moto asala nini azonga te akota te. Nenge moko ange de la mort a soki ka instruction et pas en Nzambe na kati en Égypte na nzela elolenge nini balobi boma ba première né nyonso mais pour ba première né ya ba israélien bazala épargné il faut basala nini baboma ozali nyama ozomakila batia wapi na baleton. Alléluia. Yango place na lobaka eza différent na bato bayokaka voix ya Nzambe na bao bayokaka voix ya Nzambe te parce que tant colère ya Nzambe yaka épargnaka bato bayokaka ka voix ya Nzambe liboso bato bazaka ba négligent bakufa azana Nzambe mais akufi à cause ya négligence à cause ya kozanga koyoka nini maloba Nzambe. Parfois l'église va penser qu'il y a une instruction moroboy, va penser qu'il y a loba moroboy. Yo tellement yakate, yo tellement kimaka. Tango mabe ye ba ato lobi na zamwa na ngoda ozale épargner te parce que instruction yo sanene oyebite oyokipete. On est souvent de bana Nzambe ba piège ba kwera na ba piège. Oh, jour wana soki israélien moko ayoka ki instruction ya Moïse te et ki ataki makila te c'est que yeba bongisaki ya yebana soki jour wana ndenge na lobaka mwana moko ya ba égyptien tellement baza na bonne relation na ba hébreu ayaki kolala na ndako ba hébreu yeba mwana na atazaki mwana liboso azalaki épargné. Yangomoni balobi, car le grand jour de sa colère est venu qui peut subsister. Donc, kana na ya monene ye, nani akoki kosala nini kolonga, nani akoki kotelemela kanda. Ezaloza juste, ezaloza non juste, ezaloza riche, ezaloza président, ezaloza mukonza basoda. Okokoka te ko subsister liboso ya grande colère ya Nzambe. Yangomoni grande colère ya Nzambe. Basala Nzambe bele ba comparango na maladie ezo ya oyo. Donc c'est dit tango maladie oyo ye ya coronavirus ezo pona bilongi te. Ozala riche, ozala pauvre, ozala mokonza basoda, ozala soki nani esala nini ekota. Donc c'est-à-dire jugement ya makambo molimo na jugement ya makambo mokili eza ba jugement mibale différent. Or jugement ya Nzambe okotosa ngo kaka na principe etali bozambe. Yango Bible lobi, confiez-vous à l'Éternel, vous serez affermis. Mais à ses serviteurs, vous
esiré. Yango na zeb sabana assemblée des élus. Moto lembiso ko église. Sala ke fort yo moko za la témoin oculaire. Parce que le Seigneur a zolobaka koloba likolo na koloba. Tant grande colère au toujours le siko parce que dans l'obéla qui on a mis colère tout le cas grande colère et en Zambie sani ils a déjà katsuno sika et on m'a prévenu bando qui déjà libéré parce que tant bando quoi déjà tolobaki parce que alingi amemonisa et il nous a dit tout le bata miséricorde parce que tant ou bazo bomaba tant ou bazo neutraliser bato tant ou bazo salama be bazala qui na conscience baki pas quitter siko tant ou ba ame comme ko réclamer ne moment yo rolungo salani komi bikisa te o ratete na liboso ya colère ya Nzambe. Amen. Tango Zamba zo pekisa mabe. Tango Zamba zo telemela makambo moko songolo yo bite biso to sala. Amen. Lobi na butu to zakina bandeko. To comme na po moko na psi bango na lobi. Presque na sali banalise trop. Basa Nzambe bere pour na robenda peuple de Dieu. Bazora mingi ba koto ezali ba belle parole de la Bible. Amen. Bazora ba koto eza ba positivité. Omo mutalo ba abambina mutu kombo Jacob. Alléluia. Mais ba kote négativité Jacob batu basimba kati. Azobetela batuka ba positivité Esther, négativité zo simba kati. Oza David a famille, oui, naza David a famille, mais David en haut, à l'écart de la condition nini. Oza Samson famille, oui, naza Samson famille. Samson a coupé la lolenge nini. Naza Jonas, oui, na ke na nini vina bikisa mais souka ya Jonas ezala nenge nini. Alléluia. Or Bible lobi makambo wana nyos tout et comment qui peut servir biso comme exemple biso atoto ye na siècle présent. Alléluia. Tango kana Nzambe telemaka et bakate o wana Jacob o wana David o wana Joseph o wana Motentel grande colère Nzambe tangeyaka asaka justice na yeriboto. Yango tika komi mona yo ze spécial kolega batu mususu. La grâce est kukanzete nengo sali batiki. Bible lobi quand les grands jours de sa colère arrivera. Yekana na yaka maleme mais tango ekomaka ba dégâts o epozaka. Badega o esalamaka ezalaka grave po mutu akopekisa ngo azate bato mosusu azolinga ndimela Nzambe tango akomi na mbeto maladi alinga kufa okokufa kaka okondimela Nzambe mokufi toye tonyambisi yo Yesu mokufi kaka ona ne kosala mokili na bongwana epa Yesu oui obongwana epa Yesu okokufa kaka. Alléluia. Tika tango za makasi tango conscience izosala mi pesa na Nzambe na makasi nyonso. Ebisaka bato boye soko sa si Nzambe baje ye pa sa so baje. Momo zo sepela grande colère nano yete. Momo zo sala baje grande colère nano yete. Mukolo grande colère koya. Oloba ngaba tiki kaya. Ne se sentir seul. Oh, c'est pas nous. Parce que Nzambe nous a recommandé. Alléluia. Alors, point où le Seigneur a recommandé, totia, basine, to, nabana Nzambe zali na zelanini. Parce que grande colère Nzambe nenge telemi. Bible lobi ba ange wana bayaki po basala mabe na mai na banzete na banyama basala pe bapekisi mopepe. Alléluia.
Or, bana Zambé des Eli. Zambé ici à Télémi. Mopanga Zambé ici à Télémi. Tout le monde est en ombala. Asimbisipe na basali ne misusu ba mopanga. Après ce bango autorisation, ce qui a éliminé na ye. Parce que grande colère en Zambé tangaye après ça ba autorisation. Zambé na pona moto ana kufa. Alléluia. Oh, tant que grande colère zoya ba pesi ba point oyo et so kota place ba ange ba kosala mabe. Yango tolobaki na ba tout vendredi boy. Ezana ba tobele ba kufa likolo biloko kolia. Ezana ba tobele ba zwa kindoki likolo biloko kolia. Ezana ba tobele ba zwa makama dikolo kaka ya mopepe ka opamba na no fa la place wetana ke place boy na se senta bien te dire malade bandela wana. Alléluia. Ba mususu bazo makama azaki na bisi azokitaka na bisi na yoki neti problème pe bandela ka wana. Ba mususu bazo makama nani ataki kaka sete to mona ngo passer mo awa baki usubu bakiti bazo wani atimba nzaka mudele nina nzela wana yon fa pichwa ila ka église parce que comme ça zamba sana. Donc c'est-à-dire c'est comme ça kana nzambe tanga yaka okomona ngo boite mais yaka na makambo ya mike zo toucher. Alors ba anjo batindi basala mabe bapekisi bango kaka basala nanu te jusqu'à ce que barotia marque. Oh, na tongo na elo mabe eza déjà permis Seigneur à permettre ba ange à permettre nyonso ekokoma na mokili ekoma. Mais na lolenge oyo aye mibale alobi nini il faut ba oyo aye bazala na ba marque parce que ata asimbi ekosale mabeti. Alléluia. Bana Nzambe bele na robaki mokola vendredi tokendaka na wenze tosombaka nyonso tolingi tosomba toliaka nyonso tolingi tolia. Mais ce que comme moment prière yo lembaka. Oh biloko lelo oyo mingi tozolia na sena moyo tozoyeba lisusu te bisiki ezozala origine nango. Na tunaka bato kwisi oyo bato baliaka ezalaka nini ezalaka nini kwisi eba mama kwisi ezalaka nini ezalaka nini bomoni panike olamba yango me tile ezalaka dendo koto wa bisoso dendo mukie dende ezaka ya pete na ya makasi sikoyo nini ezaka muso eza pete muso eza makasi ekola te dendo ekola te menga si na mona na TV bazo chuba biloko mususu ba au moins que biloko toliaka mais to maîtriser te origine nango. Alléluia. Tala tango grande colère en Nzambe ko apesi ningisa na ba ange basala mabe. Yango mo tozoye observer en Nzambe soki balobi yaka to sambela vendredi miracle ezali yaka to bondela biloko ebele tozolia tozoyeba origine nango te. Nayoka lisolo moko na matanga bato bake matanga bato bamelaka bakafe matanga nzoko bakafe wana basalelaka yango baceremonie basalelaka yango makambo ebele. Alléluia. avolia eloko verifiaka kozala biliali ya pete sambelaka parce que eza na autorisation mumepesami na ba ange basala mabe na mokili
bisika mosusu okenda kolala te yaya bana bazokende classe bana bazotambola surtout biloko ebele mingi batekelaka bana na classe ezaka compliqué mona rouge moko bakanga boye donc basenga mwana mpe asengaka mama 100 fois po akoko rate eloko ya rouge wana te eloko yango ya rouge eyebani te mama azwaka ntango akosambelaka mpona biloko nyonso bana no bazolia parce que ntango balarke baange basala mabe na mokili bazokipe te bango baexécute seulement po basala nini bapepisa nyonso mais différence ezozala il faut moto akoki kozala épargné aza moto aza na signe ya le grand chef moto bapesi autorisation yeba tia ye elembo po soki mabe elingi kokota pa na ye sala nini ekota te est-ce que mwana nzambe oza na elembo non bapesi ningisa basala mabe na mai 50 fois mama ye akapesanga mibale fongoli mama ochasse kra na pekisi na ngai tosto osomba mai mais na Congo bato anko bazali obi naza lokuno ozoyoka pena na mai bakenda kolalisa na maoke ya mama ye soki nganga moto akufaki baketia na maoke ale bazwi mai yango mpe bayeba tie likolo nde na ntongo ntango bazotambusa mai yango yo ndo okosomba osala nini nzoka mabe si esalamaki pendant la nuit esi bamodiraki mai yo tellement oza na signe ya le grand roi te yo okipaka kobondela te mai omeli libumu mpasi okoya kolelela wapi na ndako oyo namona pondo ondire eza kitoko te po eswisema libumu mai omelaki orendre compte te nde pondo ya ndako nde ozoreklame surtout bato balingaka kolia biloko elala amen eya na video moko boye bandaki kouti korene mikolo ya caméra de surveillance bazofilme ndenge na butu basotuki mama moko abimi na kati ya lupango abandi komodire bametuka azomodire lupango azotambola lupango momba azomodire ya ndoki nzoka video ya surveillance esani ezwa image tala pendant yolali il y a des gens oyo babimisi bapesi bango mission ninga na lobaki mokolo mosuswa na solo na camarade moi kachaka lobi bapesaka bango babiloko bayaka kobwaka basor ya mabe so tango bazobwaka équipé te ezwi siko soki oza mwana na nzambe te oza na sine te nani akobudela yo okozala épargné ndenge nini na grande colère ya nzambe bato balinga biloko elala ndoki aye na butu asokoli ye abineli alie fufu asandi ta badoki ba désordre oma ndoki aloka asala boye amvute eloko afongoli elongo miso alleluya yo na tongo fufu nanga bando lia fufu diarrhée osu comprendre o fufu elale lingi ngata na o comprendre banda diarrhée na diarrhée nzoka de Jésus qui malédiction de butu alléluia ne tanga melika atine akwea ki azui problème tanto meme no hôpital na kokufa pe moko ni bato bazoexplike lisolo azalaki na eka awa akuta sengenga mai na amela ntango nazwi mai na pesi ameli mpe mai atelemi akende kose soulage kozonga azozonga nde akwei ntango tomemi aka na hôpital balobi oboyeni ebebe
nde moto bando sa banaliza luka kote mususu zoka yebite tango baloba kina ba ange basala mabe basala pe mabe na mai mususu mai wana ne yekosalani ko elimine moto ndoki soka lingi a sala mabe akipaka te mon bandoki bakoma na ba 12 malin ba 24 malin bazana pouvoir osala makambo ebele akoko bongo pe moto mususu pokaka sala mabe. Alors na sena moyo soko za na Yesu te nani lisusu ko zala na ye parce que Yesu azoyebisa Pierre alobi Satana lukio butu mobimba menga nazalaki wana pona osani pona koveye ko défendre pona yo les jours yo ko zala fermi sala pe batu mususu bazala nini affermi elingo la kisanini les jours yo ko zala na connaissance la kisa batu mususu pe bayeba po bayeba bazwa moya osani ya kokima mitambo nyonso ya bandoki. Alléluia. Yango lelo tozo banda na kowendre libota nzambe kotia basini. Ma message eye po ela musayoke kozwa vi na masekite. Kozwa makambo ndenge yo ozomonela te. Obino eloko kolia ka fo sambela. Oh. Soki yo sambela te ngana otsambela. Obino biloko nyonso komaka au nom de Jésus. Mais na yebi pourquoi yo yebite? Parce que la Bible nous dit vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Muto aza affranchi aza libre. Ayebi mabe ayebi malamu. Ayebi ndenge ya ko se cacher tango ba moment o ya mabe ye. Parce que eza ba moment où faut marquer et ça et jouer rôle na yango. Yango na tongo na lelo moto nyonso il faut sambela ozala na marque osambela pona libota na yo bazala na marque mabe nyonso elingi kokweya ekuta marque pour que ekota te ata bato alingi baavote bana na yo bisika bakendaka bapesa bango biloko mabe bafulela bango mopepa mabe batala bango na miso mabe yo deja marque esali nini ezali nzambe nga naza na ye te mais marque nde moto etambola na espoir c'est ça. Parce que si que espoir akokende charfetia ozala te mais marque nde kozala na espoir et témoigner bisika nyonso mwana na konyata makolo ata balingi ba voter yo za distrait mais marque goloba awa tozana elembo tina yo pesa misala makasi na nzoto ezate parce que marque ezali yango na tongo na lelo toye kozwa marque ya Christ nde il faut za ko ba front na biso tika to telema esike zwa me biso.